ndumba azwa. Eh, Ya Eh, prompt. zela non, zela non. Ah, mais avant non, yo ozwa, obimi non ouais. Naza na église. Zwa na micro. Ah, na stressé. Yo outi église oa stressé so ndeni Aïda. Osalaka bongo poani. Esengi. Oyika na mbama okoti na studio ya bato ezala. Na Nana flat. ya ndeni. Oh. Baya ndeni mpona. Mais outi église. Siko. Outi église obandi mama mangala. Naloba te. Bokanganga. Bangbenisi. Pis boyeba nda kala bobenga nga ti. Mais yo lobi oleka ya Naza pa nzombi. Naza pa nzombi. Zombi to nzambe? Ha? Nzombi nde nani? Zombi. Nzambe. Eh. Omemi nga boye. Oseka na nasepela nde oseka. Eh. Biso bajali bapesani bakopapa. Aïda. Naza baikoni ni misele ngai nalia te. Olie. Non nalie te. Aboni walia te ndeni. Tela biso na bebe individu baza linga na vanda te. Nayeba te. Ah? Nga na oloba no? Aïda, kolanda lisofo te te landa ndenga. Ah, merci, Ah, yaya. ok. Siko lelo mo lelo tolobela ozala mayele. Merci. Mwa mayele. Eh, na mayele makasi Yo nga. nalingaka mingi kozala Ah, mayele. Merci. Bon, omoni Eh, lelo- mais déjà Te, wana problème, moto aza nabombeli mayele. yo mutu moko mpo bando aluka bolingo no moko ah. Merci. Nabombeli yo da motu. Mobali ya vie na ngai, eh. Eh. Je suis amoureux, moi. Mais siko mobali ya vie na wango bon bon tokende na biso tolobela sujet. Allez-y. Lelo tolobela influence ya théâtre congolais. Po oza oa artiste oa comédienne. Ah. Eh, influence ya théâtre congolais wana eh, na jeunesse na biso. Est-ce que yo Aïda bao bakolanda na ndako mpenza bakoloba que Aïda ndenge aza wana amemaka un plus na jeunesse na biso? Oui. Na ndeni. Na ndeni. Dans quelques Mais minutes. bato bakolanda bino ti baa na besoin bavivre mpenza Bali lelo. wewe limba vivre nini? Hein? Oyo va vivre face à nini? Oyo pe moto vivre. Vivre so ndenge nini? Ah, Boni misele eza na ntina. makasi boye. Ngai nalingaka te moto mo soki ovandi na bato eh, oyo te monoko lokola nsima soki eloko nini nayebi te. Eh, nayebi te. Moto moko lokola pa mama boni boye. Tala eluki mabe. Ta. Lokola soki nsima eloko nini. Boni boye bakokomisa yo. Aolela te. Olobi so mbata mozwa. Sasa baji. Soki obeti ngai pena na univers awa. Soki yo osimbi ngai na nzoto na ngai na univers awa. Okozwa okomona pena makambo moko mabe na vie na yo. Mekati. Yo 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 nde mekati. Kumisa openda ti kuna Oh, studio. atala. Aïda. Sasa baji. Omoni- Aïda. Nakobeta mlezo nde boza boyebi nga ti. Aïda. Sasa baji. Aïda. Un peu de respect quand même. Hein? Ovandi na mabe ti. Ndombe. Omona te kovandi mabe. Tika na yo. Omona nde biso tovandi. Te. Te. Omoni eloko ebomaka prononciation. Nini? Ah? Nini? Posa- posa monoko lokola- lokola- Provocation. Bandela na nsima na nga. Tala monoko. Bongisaka na monoko. Eh, tala monoko. Tiango boye. Tala, tala. Boye. Tala. Eh, tala monoko la monoko ya mpoka. Osomona mpoka? Azalaka monoko na se awa. Mpoka azalaka monoko na se awa. Ah, omoni sikoyo abandi olela. Oleli ti, Ah. mai ya miso makila. Esili. Tina na yo. Aïda esili. Olela nini kasi? Si, abonga ata aleli. Afindi yo nini? Monoko lokola mpoka. Ya. Mpoka azalaka na monoko na se awa. Ah, lianza. Lianza. Tika Aïda ki. Bongo osala nini? Ah. Osala nini? Tuna nga nini? Ah? Tuna nga Osala nini? Nayoka te. Réfléchir. Azoloba lokola soki nayebi. O réfléchir. Namoni ye lobi atelemi na coin nakoleka na nzela amoni mwana mwasi moko na nzemi abandi kolela. Oh, aolela nini? Oui, Ti lelo azobisa nga kolela te. oui. Ti lelo Aïda, ye natuni te, Aïda. aolela nini? Finalement yo ozolela Nini? Ti lelo azobisa ngai te. Aïda, Omoni na loba. yawo nayebisi yo Eric Mandala akotala biso. Famille Mandala nyonso bakotala biso. Hein, mobali ya- Eh, Nani? na Sarah Mandala, ba camarade na bo Josepha Mandala lelo omona na Josepha. Josepha Ana ana cadeau pour l'anniversaire na oyebi. Merci. Joseph yo. Aïda, Lelo okoloba yango. ozolela mpona nini? Eloko nini eleli so? Entre nous les filles. Nani fille? Ba, ba, Bango Entre ba nous les filles. Nani ba ba fille a bozaka mibale. Eza kaka moko awa na Josepha Yo na Mandala ye. bureau. eh ana bureau. Josepha Mandala aza na bureau. Josepha Mandala apaza te. Entre nous les bilingues. Nini? Eh? Nini? Entre nous les bilingues. Aïda, makambo yo loba oyeba yango. Ah Nzambe na Aïda ngai. yebi ke nazoli yo mobali. Aza Merci. kutu awa te. Ah, merci. Gaga kateba ye te. Kaka te baza awa. Mais loba na loba na. Mpo na nini obanda olela? Yo omoni moto wana zemi okoma olela. Olela mpo nini? Nabanda olela moi na vie na biso oza courageuse. Faut à moitié à moitié pardonner, on sait jamais. À moitié, La moitié vie nous pardonner. réserve. Ouais, La vie nous réserve. Moi naza boye so naleki na moi mwa mwasi mwa aza zemi. Napesa so na moi mwa mwasi zemi mosusu. Mosusu azomisa mwana. Oh, lokola biso tozala bato ya baenvie. Toenviaka. Donc envie zemi. Sikoyo, na- Eh, Envie zemi. Naenviaki zemi. Ah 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 ah. Zemi zemi nde esalenga bien. Yo sika Sikoyo oza mobali to envie yo zemi. ozoluka nde. zemi, oyebi oyebi makambo ozoloba wana ndenge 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 nini osala makanisi ozokende. Makasi na ngai ekende apesa mabe te, awa nasenga elia so okopesa nga zemi moko. Ah? Oza bazemi Na na pesa zemi. Oh. Lia. Tata nga na boti ya kosenga na pesa zemi. Yo oyebi ndenge oyebi ndenge zemi ya Bapesaka kaka bongo. yo. Ebaki mibali bagarda bazemi. Mama. Eh. Mama na ngai Aida masoko. makambo nini ozoloba oza mobali Kaka te bakatela biso. sikoyo ozwa zemi Tata nini na ngai likinjai. Kasi ye aza mwa mobali. So babi papa oyo aboti yo, papa oyo aboti yo atya yo zemi. Baka bango nde bapesaka bazemi. Sikoyo zela Aida omoni ah Ah. DJ aza ah omoni suki na ye te, ye aza ni artiste comédien te, ye platon ngo ya yo. Nazoyeba te. Na Ba biso. miso ya yo. Ya yo. Eza miso na biso. Na biso. Me kaka si. Bon natikili Mandala bango. na kolia we. Benga soki mandala kolia. Kokoti Eric Yo. Mandala na makambo oyo. Kanda linganga makasi mobali nanga. Mama Yo. eh, yo luke- Towele Moto aza na nanga. mwasi yo. Olukela mama Marlène, Théo yo yo makambo. yo. Marianne Pirot. Ah, Asengi. olukele makambo. Ayebi ngai. Yebi makambo Ana okoloba. somo na ngai. Mama. Eh, natikilani mandala. Alingaka Aida, esengi boye. natikeli yo na lisofo te na noble bosekisa biso kasi Nani? Bosala mwa Moke avant Na avant ndombe, sikoyo voilà. toyeba mpenza toyeba malamu le malamu. pourquoi est-ce que bosalaka théâtre. Tene ngai Non, nayebi totikeli te bino mpo nazonga terrain. place bobi namoni message. Aïda, prochainement Yaka oya so na retard te. pampa. Lelo naza mpe nzombi. Ozalaki mpa nzambe. Donc, Benga mardi- kombo ya mardi Nzambe prochain bien oya. ko. Mardi. Soki tobino oyo oya. Te nolia. Mardi prochain. Okolia te me okoya. Prochain te, prochain, prochain te. Oya na 6 heures.